Ah ouais, kaké petit. C'est qui a vie du public est bandi. Y'a mon bon amant des fois pembe. Didier Masuki. Andy Chou, Nassi des Oros. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Abidi Bibi. Et cela d'amant. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Abidi Bibi. Et ce talent. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Abidi Bibi. Et cela d'amant. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Abidi Bibi. Dekunaga, Naza, Kouye Biso. Dekunaga, Kilema, Tukinego. Koutala na Biso. Bonjour, soir bana poto bana kinde na ebsa kibino toza sur www avis du public ya Didier Masuki na kati ya Switzerland ndenge na ebsa bino ke to tambola presque partout place ba congolais na ba congolaise bazali pour na koyeba information na bango nini bazo se penser na mboka bazo se penser na batualité partout bazali to la na bango to tia mo makoki anje batike ya avion ba ambassade pe na ba makoki to zanango ba ko pesa biso ba visa to ebi pour to se déplacer presque monde entier to zana république ya Côte d'Ivoire to s'appelle bande ko na biso ya ba citoyen na ser na biso moko a ko se présenter devant micro na bino pour a ebi sabino azali nani na katia mase bonjour bonjour. Lelo bana poto partout monde entier bazolanda yo même na Congo mboka na yo bazolanda yo bakobenga na komonani kombona nga Lushinga Lutula Fatime Lutula ezali komo moko eyebani na monde na biso ya presse ozana famille wana. Oui nazana famille Lutula. Ok, ozali musicien ya nzambe ndenge to benga kaki bandeko na biso bayembelaka kolo Yesu. Alors boni na Côte d'Ivoire boni musala na bon na Côte d'Ivoire ça va na sali 22 ans awa. Musala nanga eza bien ezole kamalam. OK. Soki olobi vendeza seke bitumba ya mboka oyo ekuta ki yo awa. Oui, nyo se kutenga awa. OK. Merci. Ça fait tamulai ozana musique o ya nzambe. Difference nanu nini oyo mona ka yo moko tango vandaka tango parce que ezana batumi balanda ka biso bayaka te musique ya nzambe ezaka nini? Musique ya mukili ezaka nini? Bon, différence est na kati wana po na lobana no nzambe ndaza kolo miziki yenda kiela miziki satan a kele loko morote mais za ke monde ya mokili ezope sa plaisir mosusu soko zo emba banzimba mokili ezope sa ba plaisir mosusu ndeto landa makambo ya mokili ba makambo mosusu oyo vraiment eza ko se retirer biso moke na bible. Différence est wana même miziki eza ya nzambe. Na vie du public to zaki na information presque ya yo o banda ki ko yembela mukili avant o yemba banze mo mingi na Côte d'Ivoire ya mbili ya bel utika kakabui nzambe mutabenga ki yo. Oui nzambe mutabenga ngai bona se retirer siko na komo yemba banze mba nzambe ndingo zo yemba kako ba ser na biso ba lombongo. Parce que les gens qui sont au Congo, tout ça que monsieur Panaye, où ba mari misamu basalaka ba Esther Akawa yangona kaka ou bien eu un peu différent parce que au vandaka na Côte d'Ivoire. Bon, ils a différenté pour le ba mutu nyoso to yemba na kombo ya Yesu to yemba ka banzimbo moko wana na kombo ya Yesu. Différence ça déjà disque ou pas encore parce que vous avez attendu vous avez to benga kambia ka na musala oyo ko umela. Bon, siko na za na studio. Non, ça la misala ngo mke mke. C'est que si disque na ngo za la na marché pas bientôt et na zo lukapé na zo ata moi mutwa tianga moi lobo ko na ba producteur. Bon, d'ensemble ba kongole ba oyoka bloka kitoko. Titre na ngo za ni. Bon, titre na ngo za li nsamba bosa na kabana na ete. Bon, bande ki likolo balonaka baliaka. Nzambe apesa kabango biloka kolia mais biso batu oya kela akoyi ko bosa na biso te surtout mboka Congo fo nzamba se souvenir na bana na ya Congo. Okay. To songisi mo page mu kesima sur l'actualité boye biso to zo ramo timing ya koloba vérité vérité ça la bien pour parce que to koyi ko bana ko sa ko sa batu mingite yezana batu bazo landa biso presque partout ozala kana pobe moko na mari misambu. Yona mari misamu na Congo, yona Côte d'Ivoire. Mais boyo kanaka te na mari misamu pe olobisa ka ite pe olinga ka ipete. Tuko olobafirite tuko bombate. Esaka solo parce que oyo batwa ibi yangwana.
Bon, gars, Marie Moussambou, n'a pas été fait. Oh, lobby. N'a pas été fait. Et tant que chrétienne, ce que je dis, c'est que je ne sais pas si je suis en train. Bon, je suis à la télévision, je suis en mèche, je suis en star, je suis en train de faire des choses, je suis en train de faire des vraiment image ya Yesu mwana nzambe te oyo abenga ye pape sa e voa na yembe la kai. Bon, je suis en train de faire des choses qui sont en train de faire des choses qui sont en train de faire des choses. Bon, ce qui a longo liango, okoki kotia non mais ko exagérerte. Naba manzaka milai, ba mèche, donc ozo bima vraiment pas chrétienité nae place wana na mona kangote. Bongo ya Nathalie Makoma, Nathalie Makoma pe na Hollande asana suki pe bele, asopango pe bele ba milai, ba kolan, ba nini. Wana oboy ko inaye, oui, prefero inanoka mari misam. Non, ngai nazako kolobango po na ba chantre, ba chanteuse nyo surtout. O ba imbe la kanzambe ba sala ngo nandenge esengeli nandenge esengeli ke poko elateli na ope epesaka témoignage munene na vie ya bato ba comportement na biso pe esala ba témoignage munene na vie ya bato omoni tango yo za chrétien zo la tabozo tia ba style la banini ba mona siko ba misusu pe ba sala ba style wana et tant que yo chrétien ba tumusu ba lobake ba tala ka bilamba te ba tala ka mutema se faux. Témoignage na ezana ba comportement na ona biema na yo ndengo zola ta wana za témoignage po na banzembo ya nzambo to yembaka. Okay, oyebi ke balo bakake osalaka na kisi balo bi osalaka na kisi miziki na yo o ya nzambe obetarango osalaka na kisi pe oyebi ango ke na miziki ya nzambe ke kisi koti po boteka bo salaka lisuite po boyemba po nzamba zolo kumu me okoma osala po na sikisi na minezala ndengo lati kitoko boyo kitine ropora nchili babi osere ntela ye akobeta concert tel place kisi zane zasuyo bo na miziki ya nzambe na lobake moni bible loba il y aura de vrais prophètes et de faux prophètes. Ba misusu ba komi ko utiliser ango po bazo ba kisi bazo mbongo ba koma lokwa ba star ndeti ba Mike Jackson hein tout ça mais ko sale la nzambe eza kisite nzambe yemo ko mta pesaka eza don ko yemba même poza la chantre tina likolo na lola oyeba na ki osa chantre lokola ba angelou ba yembe la nzambe 24 sur 24 mena sikoyo ndenge bible loba liloba ya nzambe ko sakate lelo to koma omona ba passe msusu ba tera kaka biloka mokili ba tera ba tukaka ba bien ya mokili ba bosani ke ozana nzambe ozolanda Yesu okomona pe pasi na vie na yo ndenge Yesu amona ka pasi wane za ba etape ya ba chrétien ba moma ba épreuve ezali. Siko bango ba te akabatu biloka mokili mbongo soko zolanda Yesu oko souffrir te c'est faux. C'est faux. Yango nanga conseil na opesa bande kona biso bayembaka bati kanzela ya molili. Bazala na lumière ndenge Yesu alakisa biso lumière. Bazala na éclairage. Ko sala ki siko sangisa mayi na courant et simbaka te. Choko choko nde biso ba ivorant lo baka choko choko. Suka suka ekoyeba na kaka. Baye baga ba fui ya ya solo eh na ba œuvre nango. Okay. Boza famille na lor mbongo parce que je te vois ndenge na sala ki mission lor mbongo yo posa na ba triwana neti lo ba Didier Masuki Daphil Mombele soana e bien Santos Djiga atoba ki soana e bien. Boza na ba osande kona lor mbongo ou pas? Te toza ba ndeko te. Mais figure. Non, tout ça va de côté. Peut-être que nous avons peut-être un dingue, mais tout ça va famille. Ok, dis-moi, vous avez un français ou vous avez un lingala, un dingue, un baka, alléluia, un lingala, mais vous avez un français ou vous avez un lingala pour que vous voyez comprendre? Oui, na emba na lingala na emba pe na français. Na sangisa po ba ivoirien en Côte d'Ivoire ba lela lingala. Ba sepela kana lingala ata soki bazo ka te mais eza munoko moko boye bango ba lingaka ngo mingi. Donc na sangisa ka lingala na français. OK. Tout ce qui n'est presque na ba dernière question na biso ezali ke ko yembela nzambe. Oui, que moi sur atel makana milliers ba tu pona yembela nzambe fois ala femme moko za marié. Yoza marié ou pas encore ou fiancé? Naza marié, na bala pe ivoirien. Ouais, ça fait 15 ans tous ensemble. Aza pe pasteur. Aza pasteur. Oui, aza pasteur. OK.
Et là, on y a aussi les bananes zambi au baso landaio. Même où aux anna on a studio, même oyo ya oyo yebi et mamaka déjà. Bon, et là on a aussi la bananes zambi. Ils ont zimbo ou essayé mamaka déjà. Pour eux, ça m'outouille surtout volonté en zambi. Ils ont kaka volonté en zambi. Oyo nzamba pomete na bana Congo eko salama eko kokisama na nguya naye tozalaka na kime ya nzambe na motema na biso bon ezaba nzembo deja oyo deje yemba makana ngoba oyo onga na osana studio wane za eza secret mwaye bima siko ezate eza secret mwaye bima siko ezate donc c'est ça donc kasi mwelo komo d'accord. Tout dépend de sa volonté et rien ne peut lui résister, ô Seigneur. Tout dépend de sa volonté et rien ne peut lui résister, ô Seigneur. C'est toi qui as fait le ciel et la terre et les merveilles qui contiennent. Sois béni. Merci, j'espère que bana poto partout baza ba sepeli même na mboka na moko kongo ba sepeli beaucoup découvrir. Sorti album mais à quand? Bon, sorti album na tiango avant fin de l'année 2015. Avant donc tout le bâti ba juin, juillet, août, ouais. C'est bon déjà. Septembre. Ba polité ba zota layo, bana poto ba zota layo, Nadine Masuki na kata Suisse. Azotalayo Santos Djiga azotalayo partout bazolandayo nini ko lobana ba producteur tout oyo bazotalayo partout oza dena producteur ou bien ba pousse sous moi maboko moke parce que nangi mongongo mezali bon nazana producteur tena se débrouiller kanga moko nazo senga soutien na bango voilà na kombo na Yesu soki a permettre que ba ko ko tianga maboko en tout cas et ko sala bien ozo nini parce que so baliki na avis du public tant on subisse ka trop musala trop de voyage to ko sana tante tant on soto esu na Côte d'Ivoire te ko pesa on ba coordonner na yo ba numéro téléphone maman mnyoso bon numéro téléphone nangé zali 00225 01 21 47 52 on est à téléphone nangai. Alors et Zalaki yabino ser na bino boyo qui est toujours découvrir bango malembe malembe. Quant à moi David Mombele MC Kosina Yuda na kotika bino na nte na tiki ser apesa na ba mbote na ba fanatique na famille na batutu na ser nangai oyo accompagner biso opesa batnyo so bambo. Bon na pesi mbote na famille lutula mobimba na pesi mbote na RDC. Na senga kana nzambe mikolo nyoso tu abatela mboka na biso pondenge toza amutema na biso ezaka kuna po mboka na yo ezaka mboka na yo mabele wana eza beni na kombo na Yesu bazala na kimia na Yesu na ba famille na bango mobimba nzamba batela RDC mobimba. Ok, merci Papi Nzola Meso na kati ya mboka ya Mundele et na bosante Fabien de Binto et Junior Mundele et na bosanite Charlie Place Azali Amin Place Bozabino Nyoso ezalaki na micro David Mombele M6 na caméra tozaki na Isaac Bongo c'est parti na kati ya Côte d'Ivoire allez.